Shalom, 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 bien-aimés. Je sais que vous êtes nombreux, très nombreux, en train d'attendre le messager Proverbe 30-30 en direct de Mongalema à Manchester, où chaque dimanche, je passe sur cette chaîne, sur cette YouTube. Nous sommes en direct sur YouTube et nous sommes en direct sur mon Facebook pour partager, exhorter le peuple de Dieu. Alors aujourd'hui, le Seigneur m'a mis à cœur de partager un grand message, un message qui va aider quelqu'un à avancer, un message qui va aider quelqu'un à renouveler son engagement avec Yoshua Mashiach, Christ notre Seigneur, un enseignement qui va te donner du courage, du tonus, un enseignement qui va te parler, un enseignement qui va te faire grandir. Bien-aimés, nous sommes vers le temps de la fin. Au temps de la fin, il y a trop de trucs qui se passent où si vous n'êtes pas affermi, si vous n'êtes pas fort, vous allez abandonner à fréquenter l'église. Notre mission c'est en bilingue, lingala et français. Et je vais essayer de parler pendant 45 minutes et après je vais prier et on va clôturer. Donc, bande kobalandi, ba obokoti, nazo senga binoka eloko moko linga vidéo, pe soki na nos abonnés na YouTube na bisote ya Sentinelle TV 1, vous allez abonner. Ceux qui payent aux ali bongo moninga na Facebook, partager message oyo lingango po ete ekoiko sunga bomo ya moto moko. Alors lelo naza vraiment na makambo belé te na temps ko perdre te nazo eka directement na sujet ya parole na biso lelo toza na liloba moko ya kitoko, liloba moko malamu o nkolo apesi biso. Kolo atininga na partager les binos sur la nouvelle naissance. Nouvelle naissance, c'est maté et la doctrine. La doctrine n'est autre que le pensée du maître, les raisonnements du maître, tout ce que le maître faisait. Et nous, notre maître, le maître par excellence, le leader par excellence n'est que Yoshua Mashiach, Yesu Christo, Yesu Oyo Akela Likolo Nanse, Yende Aza leader par excellence, Yende Aza Nzambe Oyo Atika Kikitine Yango Yabokonzi. Akitina se pour sauver Yonangai. Alors lelo Nzambe atienga à cœur de partager sur la nouvelle naissance. Bien aimé, to continue maté à doctrine parce que ndenge na lobaki to komi na tango suka makambo o ezole kanaba communauté na biso, na ba église na biso, na ba YouTube, na ba Facebook, ba discussion, ma ndenge ba tozo tela, ndenge makambo zo kendele ezola ksake ba tei baza ebele. Mais batei o ba bengami, batei o ba ponami, batei o ba zwa ki formation pe baza ouin pe envoyer baza muke. Soki to tangi na acte des apôtres, bozomona na acte des apôtres na 8 na premier verset, bazo sabso Yesu azoyi bisabaye ko lia lubi bo bimana nu te, bo kende ko koma ba témoin te na Samarie, na ba ville pembeni, soki nan boyambi nguya molimo santu te. Pourquoi? Parce que Mouya Molimo Santo zali nzambe, personne ya nzambe na kati ya motema na yo akoya ko enseigner yo makambo. Ndenge biso na Angleterre balobaka akoya ko chichi yo makambo. Alors bien aimé, tomoni génération batondolo, bato nyonso bakomi ko welela, kobima ba pasteur, kobima ba évangéliste, kobima ba docteur, kobima ba apôtre, bamsu bakomi ba bishop, bamsu bakomi ba archibishop, bamsu bakomi ba pape. Ezala ngo malamu ko zo ba titre wana nyonso tu. Mais avant ozwa titre ya songolo ndengwana, titre ya makasi ndengwana, obima liboso ya bato pote ya sango malamu, soko tindamite, soko za formé te, soki pe ozali envoyé te, bato bakobandaka ko sekayo. To lobakango, to continue ko loba eza lokola ba sacrificateur na tango wa Biblia, bazakola ta pantalon na chemise netinga na lati te, bazakola ta babubu. Et soka lati nzambala, na sa zakotia kaputu la munene. Alors, sikoyo yo ozalokola moto oyo ya tango ya kala ya tango ya Yesu azalaki na nzambala azo matalikolo etage tango zo matalikolo na sepna bato baza na seba komona bolumbu na yo. Donc moto nyonso to azo ya na etando moke amibengi pasteur, amibengi apôtre, amibengi docteur, aza na enseignement te. Ayebi baka nzambe te na tango nyonso to fongolaka monoko ata bato babeteli yo maboko kaka na sima wana basekaka yo parce que ozwa kolakisa bolumbu na yo, ozwa kolakisa koyebi eloko moko te.
Alors, lelo tozo que nous lobela sur la nouvelle naissance. Nouvelle naissance, c'est na lingala elaksi mbotama ya sika. Na anglais, babenga ngo born again. Toujours en Angleterre, biso surtout futo yeba kolobata anglais muke parce que za mboka oyo yambi biso za deuxième pays na biso. Nga personnellement naza mwana mboka Congo, Kinshasa, Congo belge. Mais le col na komi na mboka oyo komi deuxième partie nanga na komi citoyen mboka oyo nazo servir mboka oyo tant que citoyen mboka oyo il faut que na yeba maloba na bango na yeba ndinga na bango na yeba ko sololata na kena wenzeta na wapi na yeba ko pesa mbote na yeba ko changer mbongo na yeba yango ba benga ko za l'intègre. Alors tozo que nous lobela sur la nouvelle naissance. Nouvelle naissance ezali ABC ya makambo nzambe. Okoki kolobate koyebi nzambe. Okoki ko tout atolo te ko zozela Yesu. Okoki ko tout atolo te ko sambelaka. Omonaka ba prophétie. O soko zo sambela o matakati na degré o. Soko zo sambela moto kitaka. Soko zo sambela ba angelo ba kolobela yo. Mais soki o raté nouvelle naissance, o raté vie chrétienne o mobimba. Et na Bible na ngai, na tangi Bible mbalebele, na tangi Bible banana Genèse tin Apocalypse. Chaque année na sala effort na tanga Bible 7 fois. Donc, natiki komone sika moko te Yesu azobeta masola nouvelle naissance soki kaka na Nicodème te. Yango bandeko tozo kono tanga na mukana na Nzambe tozo zwa Jean 3 1 à 16. Mukana na Nzambe zwa ngo na ndako Jean 3 1 à 16. Jean 3 1 à 16 ezo Jean 3 1 à 16 Jean ngoyo 3 Nazui, Jean 3, 1 à 16, balobi. Mais il y a un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef de juifs, qui vint lui auprès de Jésus la nuit et lui dit, Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est pas avec lui. Christ lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Christ lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit. Alléluia. Tosuki na 7e verset. Christ azo sololana Nicodème. Nicodème a komone na butu. Pour ani a komone na butu parce que Nicodème azalaki moko ya ba chef ya ba pharisien. Moko ya bato bazako siéger na Nicodème. Moko ya bato ba kanga na mutu na bango plus de 400 versets ya Bible. Moko ya bato ba yebaki loba. Moko ya ba archibishop ya ba chipap ya tango ya Yesu. Mais na butu abatami alingi te bato bamona ye aye akobatama asolola na nkolo atuna po ba miracle na mate ya nkolo ezaki différent na bato époque na bango. Bena metangu yo landaka Proverbe 30-30 ezala awa na Sentinelle TV na YouTube, ezala na Facebook nanga ya Didier Songo Pasteur, ezala na ba site oyo ya mususu ya ba chaîne à télévision La Main de l'Espoir, Furaya TV, ba chaîne nyonso toleka na ba Kinshasa, na Brazzaville, na BBC, na wap toleka. Est-ce que tango yozo landa mater nanga, tu ne vois pas que je ne presse pas comme les autres? Talaka nga na pasteur Songolo, talaka nga na évangéliste Songolo, talaka nga na apôtre Songolo, talaka nga na docteur Songolo. Au moins te to mater ya mokote. Alobi a docteur. Un docteur, c'est un enseignant de la parole. Mais banda akoma docteur, amibenga docteur, alegaka na TV, agenda ote en église, azata un enseignement mon côté. Ayaka ko parler sur la doctrine té. Docteur akoma ko koy sabat. Docteur akoma ko saba miracle. Or un docteur de la parole, c'est un enseignant de la Bible, ce n'est pas un faiseur de miracles. Alléluia. Nicodème a moni bokeseni na lolenge ya mate ya nkolo Yesu na lolenge ya etamole ya nkolo Yesu alobi te so na kena moi ba master nanga ba kogazenga ba master nanga ba kolongolanga na parlement ba master nanga ba kolongolanga na muziki na biso na mona ye na butu aluki kozwa audience na nkolo Yesu ba pesi audience bakutani atuni alobi na sala nini pona kota na bokonza likolo. Bien aimé,
eloko eza important na bana na nzambe ezali koluka okosala ndenge nini po okota na bokonzi ya likolo. Bien aimé nazokosa yo te. Voiture, ndaku, ba terrain, ba villa, ba bijoux, bilamba, ekotikala. Na se ya mokili toa ba pèlerin, na se ya mokili toa na tango moke, na se ya mokili toa ba ndekinzela, loba na nga na amolekinzela. Na se ya mokili toa ba lekinzela, toyaki tokokende. Biso toyaki poto toyaki bana mike, lelo yo plus de 33 ans na poto, basuki muso ko moko mapembe, libandi ebimi na motu, moya ko mata escalier sumbangu nde tozako mata liboso ya te, bolembo komi ko kota, c'est-à-dire to komi ko préparer to kende na retraite. Liwana noté mes retraites. Pour biso to ko vivre de plus de 85 ans. Nga père na nga kufi na 92 ans. Donc biso na famille so na to umer koko abota maman na biso ti lelo a plus de 104 ans. Azali araki na Paris, c'est quoi outil Kinshasa, azon Kinshasa. A plus de 104 ans ali. À vivant, si vous avez limité, vous avez à Paris, à plus de 35 ans à Paris, les lois sont Kinshasa. Donc, on vivra longtemps par la grâce de Dieu. Bien aimé, tango, to komi kokola, tango, to yena sa mokili, tous à la souci à bisemote. Tous à Manchester, Patebele, lobby waninganaki, moyembi moko ya Kinshasa yaki ko beta na nini na ezaki na ngo festival. Et là, combat et s'il était pour un combattant, combat peut coïter, et ça festival, il y a pas ça invité, il y a mukolo, ni n'était pas policier, police et sur lobby, et ça fête na y est, ça festival, bah ben va payer belé, bah musique va payer belé, il y a ça kaka mutumoko, toko ko canceller, toko stopper festival hôtel ikolo mutumoko. Il y a un moment musicien na mino abeti, mboke ningani, lobby na yamba ki batu wa uti Glasgow, bien que toi qui na évangéliste David Ike awa, a uta iko son à Paris, toi qui na restaurant lobby. Mais tout le monde bato ko uta bolani même émission to salina ndeko moko oyo K14 azana Glasgow grand sapeur akuna aye tala na valise a bilamba atiki mwasi na bana aye awa aye ko laksa bilamba pona concert eza mabete eza jeunesse to za contre ngote bilamba ekotikala mituka ekotikala ba résidence oyo ekotikala daye ngala mtu aliboso na vandi ate. Ndako ça fait ça fait 27 ans. Là nazwa ki quand il a singa ndako batonga ça fait 27 ans. Donc na 27 ans ça fait 10 ans la car. Donc total 17 ans vanga il y a eu des gens qui ont vécu ici. Bamsu ba kufa bamsu so bakenda. Donc nga naza mutalibo sote eta na sombiango atetikali anga ata naza atetikali abana nga mukolo na kokufa na okena ngote na kotikango. Ça ne sert à rien to kangama ba matériel ne nazomona lelo ba tumususu aza fier liboso volant aza fier na kosomba bilamba aza fier na kolakisa sapato aza fier na kolakisani lakisa biso ba fruit ya mbuma ya molimo les fruits du Saint-Esprit qui demeure lakisa biso ba fruit ya repentance réelle zéro et là telinayo ezo lakisa koza repentité kombo église okenda rezo lakisa koza na ba démon. Comme pasteur non a soko tangi il faut une délivrer yo. Nouvelle naissance c'est très important. Tous ça ba pèlerin, tous ça ba passager na ser mokilo yo, Luka s'est qualifié bien aimé. Ngana tala ka mingi Champions League. To yena ser mokili pour na kozwa nationalité te, pour na kozwa mikanda te, pour na kozwa 10 ans te, pour na kozwa indéfinité. To yena mokili te pour na koliaka komelaka. To yaki na mokili pour to se qualifier. Yesu MC Nicodème alobi soko botami ya sikate eza pasi pona yo. Jean 3. En vérité, je te dis, si un homme n'est né de Dieu, de nouveau, ne peut voir le royaume de Dieu. Ce qui moto a botami ya sikate akoki komona bokonzi ya likolo te, peu importe beauté na ye. Peu importe moulaï na ye, peu importe moukuse na ye, peu importe bavoir na ye. Okoko zala ba or nyoso ya kilomoto, okoko zala ba diamant nyoso tu ya mbujimai, okoko zala na ba coltan nyoso tu ya Congo, okoko zala na richesse nyoso tu ya mboka, ba cuivre, ba zinc, ba uranium ya Congo ozanango. Bien aimé, soki nano botami ya sikate oza nul, loba nga oza nul, nul 0-0. Chijingu na chiluba chijingu
nkatu na kikongo nkatu eloko te ouais eloko te enveloppe eza poussière tuutaki mabele tozonga mabele molimo na yo eza na deux places soko ozalaki mwana na nzambe solo soko okufi ok kopema na repos mokolo ya jugement après jugement okelola soko ozalaki moto abisala mabe moto alokuta moyibi kindoki sorcier oza pasteur mais oza pédé oza pasteur oza bisexuel oza pasteur oza moyembi na église oza lesbienne oza moyembi na église olataka bilamba libanda bolumbu tu etu soko okufi lifelo mala moko Yesu azebisa Nikodeme alobi soko botami ya sika te kobotama ya sika elakisi kotika bizaleli ya kala kotika kindumba kotika moyibi kotika koloka kotika kotonga koyamba Yesu comme mobikisi bafarisien ya 21e siècle ana bible ne na maboko me kindoki adingi kotika te akotaka na église mikolo nyonso alingi kotika kindoki te akotaka na église mikolo nyonso alingi kotika songi te akotaka na église mikolo nyonso alingi kotika mitema mabe te bafarisien ya 21e siècle kaka ndenge bakoko na bango bafarisien na basadducéen basalaka na ntango ale Yesu bango mpe bazosala yango lelo kotongaka bato kofingaka bato kokoselaka bato makambo mwana moto alinga bala obengaka na bafamille wana otuna soki bisi bapesaki mbongo soki si bosila de quoi tu te mêles monsieur ça te regarde pas c'est pas tes oignons c'est pas tes salades pourquoi tu te mêles de quoi tu te mêles wana poto vino omba téléphone soko ozotonga te ozolandela vie ya bato soko ozofinga te ozokosela bato makambo oza na poto internet ezofele olandaka kaka bemission oyo balobaka buzoba bafingaka bato balobaka bavie ya bato yo mosala noko olandaka bavie ya bato bongisa nano vie na yo bien aimé Nikodeme bayebisi ye balobi soki obotami ya sika te okokota na lola te Rabbi, nous savons que tu es docteur venu de Dieu, car personne ne fait ce que tu fais comme miracle s'il n'est pas de Dieu. Yes, en réalité, je te dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui répondit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Nicodème a tiré ma boue dans mon tout. Nicodème a plus de 70 ans. Et la Bible est c'est qu'on place mon lit, c'est important. Bible est en place souka, il faut mon lit accompagner. La Bible, batanga kangolo kola kwakuto kalaote, o tente kongote. Bible faut ça la remplir puissance à Saint-Esprit et si ka o souka, mon lit mon nzambe zo faire ko fongolo makam. Nicodème alobi ndana na 70 ans. Na zonga lisuna libuma mama c'est akufa e azana cimetière. Na inokota na cimetière na bota malisusu. Yesu abise Nicodème kola. Osana plus de 400 versets dans Mouto bloquant. Ça c'est la lettre. La lettre tue. C'est l'esprit qui vivifie. Sangi sa lettre na esprit. Orozala update. Orozala en mode. Orozala nakati atande ba na lingala boloba. Hallelujah. Namoni bozo koma ebele. Merci mingi bino sur bokoti. Vraiment nzambe nga pambola bino. Nate anano na répondre bino sima. Hallelujah. Alléluia. Yesu aza mokonzi. Luka se qualifié bien aimé. Na se mokili to robeta Champions League dada calamité zoban. Bazalaka plus de 32 équipes. Babandaka 32. Bakei, babeti nani 8e de finale, bakei quart de finale, bakei demi-finale. Ti bakotika la kaka 2, babeti finale moko gagner azui coupe bamsu bazui le roté. Eza ndenge moko na yo nanga. Toyana mokili poto diska to se qualifier. Soko zui ndako, ozui nationalité, osombi avion, osombi lola, osombi te lolo kosomba te, osombi lupangu, osombi ba terrain, otoki ba faire eza ba plaisir éphémère. Biloko ya muke eko umela pete. Ya tango muke parce que calamité mukolo ko kufa ba kotia yo ba or na yo na nzoto te. Michael Jackson star munene millionnaire akufa na landela ndenge bakunda eti na suka natika komona ba tiembongo ne na cercueil nete natika komona akena bilamba nene so tute natika komona akena ndako nete 1,50 m kaka ndenge biso sto suka
Bien aimé, toye na se mokili pour se qualifier. Toye na se mokili toza ba pèlerin. Tozo ki mambango. Mutu moko na comité. Ezala ba pasteur, ezala ba apôtre, ezala ba prophète, ezala ba mbikudi. Moko na comité. Mutu akosa yote. Kima saisir prix ya kokota lola. Saisir prix ya kokota lola. Longwa distraction, longwa na kotonga, longwa na mafinga, longwa na église, pasteur asalaka te. Yesu azalaki charpentier, Pierre na Paul bazali ko sala, Pierre azalaki pécheur, ba apôtre pe bazali ko sala. Ya yo pasteur asalaka te, misu na eza nini na offrande. Soko tieta ko mola kilo mabe. Un mosali na Nzambe à part qui pastora fois na musala zo sala. Oyo ko tila gembo. Net biso ngana salaka, mbongo na ngana zora, nazo aider ba orphelin, nazo aider ba opprimé. Bana oyo ba umela na église na ngana masina, mususu ngam na futer en classe tiba ke université. Ba boti na ngana pesa wombo ba continuer commerce parce que ba bato ba croire na vision na nga. Yesu le moko le baki, faites-les asseoir, donnez-leur à manger. Bon mon na chaque fois na ke voyage, na kenda na hôpital. Moi si abotaki na maternité bakangaki azangimbo na futi malgré sambela repa na ngate naza même na tina koyeba kombo na ete na futi na kei pona nini mukolo ya suka misala na biso egoloba ezala batu so okota no lola moyo ka soni pole ba bono pesa ba prime ya ba yekoli oyo balandelaki Yesu basalaki malamu bazo pesa so ba prime yo ozwa primité po ozaki lokoso okabarate na mbongo na orphelin za na parte opprimé za na parte mobola za na sika za na mbongo na ninte yo mbongo na yo ezaka kosungaka bandeko na yo. Nicodème azolela abinga mama kufa papa kufa na bota malisusu ya sikado na rate makambo. Yesu ayebise te Nicodème ayebise non non abi si un homme est né d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Car ce qui est de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Yesu azono bakobota masike ezali kambo kota na libumwa mama te. Ezali kambo ozonga susu na zembe ya mama na bilote. Mais ezali kambo obotama na molimo. Oyamba Yesu Christ lokola Nzambe pe mobikisi, ozwa baptême de feu. Molimo na Nzambe kota na kati na yo, siko bo Nzambe komosa na kati na yo, okomi mo pepe. Le vent souffle, nous ne voyons pas d'où ça vient, nous ne voyons pas d'où ça part, mais nous voyons les dégâts du vent. C'est comme ça celui qui a le Saint-Esprit. Il y a un monsieur, un bisexuel qui a écrit que celui qui a le Saint-Esprit a fait des déclarations que celui qui a le Saint-Esprit devient calme. Non, celui qui a le Saint-Esprit devient audacieux. Parce que l'Esprit de Dieu sur lui, la puissance de Dieu sur lui lui donne la confiance. La puissance de Dieu sur lui lui donne l'onction qui est une puissance pour briser les jougs, pour casser les barrières, pour détruire l'œuvre des démons, pour casser les autels familiaux. Celui qui a l'Esprit de Dieu devient audacieux. Il est dangereux, il devient comme David. David est parti attaquer l'ours. Il a tué le lion, il a tué l'ours. David est parti attaquer Goliath, tandis que le grand frère de Goliath, de David, tremblait devant Goliath. Mais lui qui avait l'Esprit de Dieu, lui qui avait été loin de Dieu, il est devenu audacieux. Il est sûr de lui, parce que ce n'est plus lui qui vit, mais c'est Christ qui vit en lui. Il devient comme nous disons à Lingala, Mutumu Kwabu, Mutumu Susu. Mutuana onction, Azoleka, Azobuka. Azoleka, Azobuka. Makasi koleka libanga, makasi koleka tracteur. Bien aimé, na poko na lelo, na lingo yamba nguya wana. Nguya wana, eza nango, mungwa te, ndenge bokomo landa ba prophète na Kinshasa, pesanga mungwa, pesanga pilipili, pesanga madesu, pesanga nini soki nini eloko ona batungolanga o babakanga o basa te ya lelo nazo biso kaka ofungoli maboko no boye olandi ngai obi nkolo Yesu na yoki mosali na yo. Évangéliste Salomon, Proverbe 30:30, yo tindi ate ya biso kobota masika ya solo ngana fongoli motema nanga nalingi yo kota o régner lokola Nzambe pe mobikisi
nguya na yo olakaki bapotolo ekota na bomoi na nga ebanda kosala kota na bomoi na nga zala nzambe mpe mobikisi na nga tobondeli bongo na kombo na Yoshua Mashiach amen loba amen esili obotami ya sika sikoyo soko obotami ya sika il faut koma na ba attribut ya Molimo Santo les attributs de la nouvelle naissance eloko nini ezopesa yo assurance tango obotami ya sika eloko ya liboso soki obotami ya sika eloko ezolanda ezali il faut que ezwa baptême kozwa baptême ezali engagement d'une bonne conscience parce que yesu po azwa baptême azali déjà na 30 ans donc dans 30 ans eza déjà moto conscient na 30 ans mwana boke nobala moto moko akopekisa ya te etango bazobatisa yo fo babatisa na kombo ya moto moko eza na kombo ya tata te mama mpe te eza na kombo mpe ya bato mosusu te ya prophète na bino te fo babatisa yo na kombo ya Yoshua Mashiach na kombo ya Yesu Kristo kombo ya Yesu Kristo parce que là baodiniso na mai oyo ezotiola na piscine te elakisi okufi ntango babimisi yo osekwi na Yesu elakisi ndenge Yesu asekwaki na Golgotha après 3 jours le babaki ye na poto asekwi yo mpe okosekwa yo mpe liwa eza lisusu na pouvoir likolo na yo te yo oza liboso au-dessus ya liwa moko te ekoboma su nzoto bien sûr liwa ekoboma nzoto nome ekoboma esprit na yo te okomi incoufable okomi immourable okomi incoufable moto moko ni ndoki ni sorcier akoki koboma yo te tala eloko tozalaki nango lelo mate ya kitoko 26 minutes normalement babaki na otroke na 45 minutes mais nzambe asungi biso toke na 26 minutes natanga ba question namoni Christelle Matondo alobi bonjour Christelle Longo azolanda depuis Scandinavie mwana nanga o asoutenaka nga partout nakendaka Christelle Longo atindaka offrande pe bambongo ne pona ko soutenir ministère nzambe nanga pambola yo libotano na bana na yo caméra kutozo salela mbongo ya Christelle eza na kati namoni bato boza mwa ebele na kati nzambe nanga pambola bino na nyoso bokomi nzambe nanga mona bino bo partager ba vidéo oyo po ete nouvelle naissance eza bongo elengi mingi eza bongo malamu mingi parce que sengeli boyeba na se ya mokili toza na biso ba pèlerin na se ya mokili toyaki kolekisa ntango te na se ya mokili soki yo okanisaki oyaki kaka mpo obalaka lelo obali Jean lobi obali Antoine lobi kuna obali Claude lobi kuna obali Joseph musala na yo koyediaka mibali na kobota obota mwana oyo na oyo obota mwana oyo na oyo nazotiola te mosusu eza baaccident vie yaka mais nazoloba baoyo basala yango na nko soki oboti mwana liboso eza accident tokocomprendre oyo obota mwana mibale ekomi buzoba soki oboti mwana misato na tata mosusu ekomi bondoki soki sikoyo okobota mwana mine na tata mosusu ekomi bondumba oyo bandumba bandoki bazoba bamiyibi bakokota lola te ezosenga oluka délivrance. Alléluia. Alléluia. Nzambe nanga amona bino. Nzambe nanga pambola bino. Pour na dimanche aleo to suki wana. Vendredi nazabona sur la main de l'espoir. Toko lobela kaka nouvelle naissance mais to kozala approfondi pour na kozala na ba pasteur na kati nanga, na kozala na apôtre Daniel et na kozala na apôtre plutôt Diba et puis na kozala na pasteur Emma. Et tokozala biso misato poto lobela sur la nouvelle naissance pe tina nini esengeli obotama asika po oyeba ke na se ya mokili toyaki bongo tozala biso baleki nzela. Alors soki yo ye po kamusaka bato na église soki yo yaki po obanda kodenda olakisa bato ba voiture yeba ke tozala na se ya mokili montre ezoleka ngongo ezopusana calamité tokende pembeni ya suka mokili yango na inga koyeba nzembo yemba onanga biloko nyonso ekotikala wana mokili kolo Yesu akumisama haleluya ndako nayo ekotikala wana mokili oyo kolo Yesu akumisama haleluya voiture nayo ekotikala wana mokili oyo kolo Yesu akumisama Alléluia.
bafomo betaka ekotikala na mokili oyo kolo Yesu akumisama haleluya maquillage osalaka ekotikala na mokili oyo kolo Yesu akumisame haleluya songi songi na yo ekopekisa yo kokona na lolai kolo Yesu akutana yo oyambola kindoki na yo ekopekisa yo kokotana lolai kolo Yesu akumisama haleluya kipedozo sala ekopekisa yo kokutana na lolai kolo Yesu akumisama haleluya ki lesbienne na yo ekopekisa yo kokotana lolai ndeko sala ke balifelo eza moto nzambe nanga apambola bino dimanche malamu ezaki bongo le messager proverbe 30-30 évangéliste Salomon Dibota Songo Aipone depuis Manchester na résidence nanga ya Mongalema na Manchester na England esika wapi na zopanza sango malamu eta basali na nzambe tote ya sango malamu ngonga ezala propice ou non que les conditions soient réunies ou non prêcher la bonne nouvelle car le Seigneur revient bientôt. Christ revient bientôt, il ne viendra pas chercher les noms des églises ou les dénominations des églises, il viendra chercher ceux qui sont nés de nouveau. Alors si tu rates la nouvelle naissance, tu rates la vie chrétienne. Voilà, que le Seigneur vous bénisse. Bye bye for now. On se revoit encore la semaine prochaine avec le messager proverbe 30. Na lingi bino mingi, kolo apambola bino boza malamu. Na moni ba question, na moni ba to ba komi Blandine Kabena Zolanda nzama pambola yo. Ba Blandine a commis gloire à Dieu. Nzambe nanga mona bino. Bonsoir à tous Blandine Kabena Tangulu. Yepe alandanga mingi Christelle Matondo alobi merci. Et bino so bo komi na moni bozo pesa ba cœur bo aimer vidéo et vous allez bien nzambe nanga mona bino. Bon partager yango pe vous allez bien en tout cas tout le monde est sous dimanche prochain même heure même chaîne. Bye bye. Yesu Nkolo.